Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Kamwezo ya e, makamweza kaka, ba vérité zobi makana poasa. Eh, botama kongole bandeko oyo ka ilingi. Ba vérité zo ya ka kili kili, tolali tolamuki kotoyo ba vérité. Tolali tolamuki kotoyo o kenda kiboye. Tolali tolamuki o kotoyo ezonga kiboye. Ba vérité nde ba vérité zobi ma. Chaque jour, chaque seconde, chaque minute. Bandeko, et comme ils sont, donc après kaka passage à pasteur de la femme, mutunion surtout à l'ingika abimisa. Abimisa mi kumba na ye abimisa o nyonso et bando salae mabe. Donc ya lelo eza somo. Salut salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, binomoko déjà bon mon titre cannabiso incroyable. Mama Leanda ya abimisini son apoisa bandeko donc bon moni déjà bandeko ezalaka bongo donc on sengana nous na batu onyo surtout si c'est la toute première fois ya okota na chaîne abiso. En tout cas, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous, commentez et partagez. Bon, aimez pe vidéo bandeko bo pesango moi kilo hein to les la penza ba j'aime na bino to les la yango pas possible donc biso penza na ba j'aime somo bon ça la pe ba commentaire surtout ba suggestion na bino pour na ba makambo yo bandeko mbokeza ya kuzika internet eningani mikolo ekomi kaka sila bisalo na sila bisalo donc na ba emission nyonso bo mona ka elongia sila eza kaka elongia sila eza kaka hein. Là je salue tous les abakouko, je salue la famille Bota, je salue les pécha love, je salue les dinana love donc ba tout nyonso tout bazala vraiment na ba mama na bango ya sir wana na opesa bino ba mbote ya kitoko makasi bandeko makamboza ya kuinda. Ma kamboza ya koinda, je suis sûr que ça na batwe belé o balandaka biographie surtout ya mama na biso mama Leanda ya to salela ye biographie e belé abatu balandaki biographie nezaki na moi explication moko na salaki sur groupe na ye oyo afongolaki ba fongolaki groupe wana na mama Sila Bisalo e belé abatu déjà soki balandaki biographie wana ba comprendre nini tolingi toloba lelo bandeko to vandaka boye mbala moko na zuka ba message ezaki nanu ba message a audio que non yango bomona te mama Leya ko jouer et pa ya SB a jouer kuna te parce que bango mi balé ba yokanaka te donc mama Leya na mama Sila Bisalo ba yokana te problème ba wele la ezaki que mama Sila Bisalo alingaki a jouer groupe o ba fongola ki bango nyonso mi balé a jouer ngo asala netu coup d'état kandenge zalaka. Na mama wana mama Leya ye eza tango wana abotaki yango mama Sila Bisalo alingaki azwa groupe wana ezala ya ye groupe nini groupe ya kombo ya la gloire bandeko na vanda lisusu na mona ka ba appel batu bakomi ko benga ote yango bomona mama Leya na mama Sila Bisalo basolola kate parce que mama Sila Bisalo alingaki azwa groupe wana ya mama Leya. Groupe wana ezaki idée ya mama Leya nde mutu afongola ki yende mutu apesa ki ba idée ke to fongola groupe oyo siko tango mama Leya kendaki kobota nde ye mama Sila Bisalo mams alingaki azwa groupe wana bandeko ba makambo eza somo makasi wana na pesi nanu ba courage nanga na mama Sila Bisalo to yebike na mama oyo c'est comme si batu o batu nyonso bazolobela ka kombo na ye et ce qui n'est pas aussi bien eza bien te yango to singa na famille na les abakou ko na batu o nyonso basepela na mama Sila donc na minute oyo botieka na ba prière bandeko prière e osunga e mingi
mingi penza makasi. Bandeko selon source d'information na biso. Totia makamu nanu mwa clair. Nga nazala mutu teke, nazamu tuwa famili bota, nazamu tuwa baba kuko, nazamu tuwa ba pesha love, nazamu tuwa ba yaba nini, yaba dina na love. Babande kwa nazana ba parti prite. Donc nga nazaka partout, na linga bango nyon sotu. So ki ezana verite moko ifoto loba, toko yape to lobi yango. So ke zana makambo moko ifoto to arranger bandeko. Toko ya na bemission na biso penza to ye to arranger. Enga na linga biloko kozala hypocrite ke na kota na chaîne na lobelaka soki ka belle vie kandi na kota na chaîne na lobelaka soki si la bisalu na kota na chaîne na lobelaka soki ka peshanga na kota na chaîne na lobelaka soki ka dina na la douce to tonton Pierrot tonton Omari tonton Bobote ngana lobelaka batu nyonso tu. Bandeko na makamboyo ezo kende mabe. Source d'information na biso apesa ki biso information le jour to sa la biographie ya mama Leia. Bandeko bo landanga bien. Mama Leia na mama Sila bisalu bango nyonso mibale ba bando joué na groupe ya Simba. Eza place ba format bango. Eza place ba mandela ki ba makambo ba théâtre. Tongo ba jouer kuna ba ye kozwa mwa ba experience na bango c'est ainsi que idée ya ki ke ba fongola groupe na bango. Tango ba ke ko fongola groupe na bango comme idée ezala ki ya mama Leia. Aye ko proposer mams pe andimi. Ba ke ba fongoli groupe na bango na kombo ya la gloire. Ba bandaki ko travailler ba format pe ba twebele. Neti lelo mwana na bango penza bazaka na ye fier makasi za tonton Piro. Yepe auta na groupe wana za penza mwana na bango pa possible bandeko bakoma ki ko former ebele ya bato jusqu'à ce que ekoma ki na ta moko mama si la bisalu ye moko bandeko ba makam susu foto lo ba vérité to lo ba penza vérité mama si la bisalu ye moko penza alobaki ya solo la ki na mama Leia alobi biloko ya ko gérer groupe na zoko kango li susu te ezo simba te tala ba préoccupation e komi nango ebele na oko kali susu te ko gérer groupe comme ça na tiki nanga na tiki li oka groupe yo moko bando sala biloko nyonso sala kana groupe nga na zongi nanga na groupe simba e pa ya papa elume na oko kali susu ko gérer makambo a groupe la gloire yo te bandeko mama Ndaya pe mama Leia a forcé ki pe yete. Alobi pa de problème comme on a ba préoccupation e belé comme ça zonga ka na groupe ya Simba. Comme ça nga na omekakaka ko travailler nga moko na groupe oyo. C'est ainsi que mama si la bisalo pe alongwa ki na ye akindaki. Tango ki mama Leia pe akomi ko travailler ye moko e ko sale make mama Leia aye ko zwa zemi. Tango aye ko zwa zemi wana talaka ko bota ki par césarienne donc moi makambo milai e sala ki ke groupe muto ko diriger azala ki li susute parce que mama si la bisalo alongwa ki na ye avant penza. Almilongwa ki na ye alobi te na ko kananga te. Suko muto ko diriger groupe azala ki te. Yango esala ki ke groupe ekwe ya ki. Tango aye ko zonga aye ko renforcer groupe mais malgré ça esimba ki nango te bandeko. Siko ba makambo to yoka bandeko. To tika ba mwa biloko a bongo. To zala ba chrétien eza batu o penza batia ka makamyo so na mesa bolobi verite ya makambo ndenge makambo ezo tambola. To zwa ka ba parti prite. To yebi ke na ba réseaux sociaux oyo eza na batu o penza na ba chaîne na bango balobelaka entel, Ata tombo kota bo sala ba émission ya bongo. To yeba ka nini ya koloba, nini pe o to koki koloba te. So keza lokuta bandeko, so keza penza makambo zo fonde yo moko ba lokuta ozo ya nango na ba réseaux sociaux bandeko zo sungate ezo détruire ba âme ebele ba makambo yo façon to mona ngo neti muke lelo mais totala ngo na ba 6 mois 7 mois bon mona ke ba makambo yo soki to tira attention te ba makambo yo e ko koma mosika makasi bato ba kokufa na makambo yo bandeko to yeba kanini to présenter kana bimission na biso ta soki toke ko sala ba recherche to se rassurer ka que ba recherche on to sala eza penza ba recherche solo biso to yebite makam nini eleka entre mama Leia na mama Sila bisalo
C'est vrai, belé ya batu to mona mama le ya ko jouer pa ya si la bisalute. Mais eloko mosusu pe oyo il faut biso batu to comprenaka. Eza que mama si la bisalu aza pena oyo batu na ye penza aza ayebike batu oyo ba ko ratete ba ko manquete na film. Ce qui moi rôle et mon ami et que rôle wana penza il faut kaka mama le ya a jouer yango. Oh bengi sai. Ce qui rôle wana a monique rôle oyo il faut kaka ya bouyi penza a kota a jouer rôle oyo. Ba obengi sa ya bouyi. Et j'ai la bongo. Babilo mosusu to monite que mikolo yo peut-être mams azo bengi sa tonton pirote to mams azo bengi sa soki mama anite soki azo bengi sa soki mama makamute. Eza te ke ba swani. Eza ba role. Sok role ezate. Moyen pe a bengi sa bango ezate. A obengi sa bango te. Eza la bongo. Bandeko. Toti kaba makamnyon sotu koti yango na mutu ya mams. Makamnyon sotu na mutu ya moninga eza biente. Ba makambo zo bima kili kili chaque jour bandeko. Na ba chena batu. Soki bokoti. Eza ka makambo asi la bisalo. Asolo lakana entelte. Asolo lakana oyote. Akenda kaboyete. Donc ba makamnyon so ba enemi mikolo ba komiko bima. Ebele ebele to ebite soki na fami na yepe ba enemi ba komiko bima. Toyebite bandiko, toyebite. Na minito yo, en tout cas de mon côté, na ope saka ba courage pa ya mama sila. Place nyo so Olanda biso, toyebike bozala ba abone na ba chaîne na biso. Alors place nyo so vraiment ba Olanda nga, ba Olanda emission na biso, en tout cas na pesi yo ba courage, mo ki lezala ka bongo. Surtout eloko pe ya ko yeba, so ki pe benediction, elingi explose, e ya kana mwa bitumba, izala bongo. Parce que miko bitumba openze telemi. Mikolo ekomika kombo mama si la bisalo donc ezana moi benediction ezana nzela alors non singa na batu onyoso tu surtout bana nzambe ba o ba misana na kusambela ezana bana nzambe o basambelaka ezape na bana nzambe o basambela na bangote me baza bana nzambe ba oyo penza bazwa ka bareketi ya batu pona kusambela na minute oyo non singa na bino bo sambela pona ba comédien na biso kimia penza ekota entre ba comédien na biso tozana posa ya kimia entre bango na bango ba travailler ensemble. Ba travailler penza ensemble. Makambo ekota kikatangu tanti na biso Mobutu to benga Mobutu. Irsi Peshanga kendaki na Nigeria. Ndeba makambo ibanda. Wana penza ndeba makambo. Donc chaque jour makambo izo kendaka kukola. Eukola kakaka. Eukola kaka. Siko makambo eko beba. C'est le jour passage ka ya pasteur de la foi. Tango ya kika ko se retire na ba groupe ya Mams, na groupe ya la patronne à Belleville Kandia, qui d'ailleurs nous saluons en passant. Tango kaka koti seki makambo wana, bandeko, déjà bino moko bo comprendre. Makambo faso zo kende, ebele ya batu. Ba enimi ba komi kobima, ba makambo ba secret komi kobima na ba réseaux sociaux. Oh alo bati boye, kuto ya za pede, kuto yo za boye, kuto mama na ya te kaka mapa. Ba verite ozo bima kili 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 kili. Bandeko, ekomi ya pasi, ekomi ya kubanga. Ekomi penza ya kubanga. Bandeko obo sambi laka, basali ya nzambi, sele mwoma bola kisa. Bola kisa penza ba pel na bino o nzambi apesa bino. Nzambi apesa bino ba pel, pona osambi la pona baka ya bongo. Apesa bino abenga bino teke bozalaka wana bobote akaka kati ba reketa bongo ndefo bokota ba prière bo sambela pona ba comédien na biso parce que makambo façon zo kende a lire zo kende nango makambo komika donc difficile chaque jour et okota ka compliqué chaque jour makambo yo et osala pas si penza na motema bandeko. Toyebite, soki unité ko régné entre bango, soki union ko régné entre bango parce que lelo tomoni ebele ya bato bakomi contre si la bisalo. Que dire lobby? Lobby kozala nani? Lobby penza e kozala nani? Toyebite. Toyebite bandeko. To se rappeler pe na ba prophétie o ba pesa depuis année passée ba pesa ba prophétie pona ba comédien il faut ba sambela makasi parce que liwa ezo luka bango. Si le diable pe a profita kaka na ba trouble la bongo. Diable penza profita ka place des ordres a. Ye pe akota. Bomo na ka batu bakomi kokufa. Diable za la bongo. En tout cas ba comédien, cher comédien, surtout ba comédien na biso. Place bo landa biso.
bokota bo milongola na ba distraction oyo bokota ba distraction oyo te moma oyo za moma ya kosambelaka moma ya ko intercedaka to senga na bino bo stopper ba makambo oyo ya kolekaka na ba emission na minute na no bo stopper to stopper ba makambo wana nyonso tu e osunga te e o détruire ba makambo ebele bokota te na ba emission bandeko. Minute eza minute ya kovandaka bo sambelaka bo salaka ba prière ba jeûne et prière bo salaka ba intercession. Rappelez-vous surtout na prophétie o ba pesa bino, c'était le mois l'année passée plutôt. L'année passée si je ne me trompe pas, c'était le mois de novembre, hein, novembre ou septembre, quelque chose comme ça. Bandeko, bo se rappeler na ba prophétie wana. Soki nzambe alobi, soki bozo tele matin na ba prière, ba makambo wana esalemaka. Alors non, senga na bino na moma oyo, distraction eza la musika na bino, distraction penza eza la musika na bino, eza moma ya ba prière ya makasi. Pour que ba plan nyonso oyo monde de ténèbres azo planifier surtout pour na bino ba comédien et simbati. Biso ba ope to sambela pour na bino ben bino pe bo sambelaka mingi makasi. Makambo ezo kende mabe aliro penza. Eo kende mabe nga na obanga nanga. Na loba nanga. Makambo ezo kende nango mabe. Donc, bo fongola mwa miso, bo sambe laka. Nzambe alola, a continue ko protéger bino. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yango mwa éclaircissement kaka tolinga ki tope sa. Ce qui concerne Mama Leia na Mama Sila Bisalo. To ebi na biso te soki bazala ka ba enemi ya solo to bazana bango ba enemi te. To ebi na biso te me to yaki ko pesa ka mwa éclaircissement oyo na ba news oyo zo tambola na ba réseaux sociaux kandenge ezalaka. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance to komi penza na suka ya mwa épisode na biso to singi na bino kandenge zalaka bo sala mwa partage bo partager et ko sala biso toko se makasi.